Merci, chers internautes, merci, chers téléspectateurs. Bonjour, bon dia, vous êtes bel et bien passé chez Air TV. Habitez par ailleurs, car on a Air TV, mais aujourd'hui, on a dit les là, on va tout se fait là, on se fait là. Et l'autre est sans moi, on se fait là, mais tu es sans moi. Tu es pour le même côté, on a dit Adolo Pala, autrement appelé Songa Mbeli. L'un des commandants, l'un des généraux, il y a Staff Balabala. Staff Balabala, la père des généraux est mort. Rien que si hier ça a TV, vous aurez l'intégralité qui est obstacle pour eux. Tomandabino la mort, Sanda Tina cimetière. Les condoléances à toute la famille Watolo, les condoléances à la staff Nyonsuya. Bala, salon Bala, la maître Sino, Oliver Alsosa, Ami, Ayemoko, Don, Delou Bala. Merci, restez connectés dans notre cher canal Air TV. Restez vraiment branchés. Abi toujours continuer mission na biso olela na bandeko oyo baolela topusana mwa moke tozwa mwa batémoignage ya bandeko bazalaki na ye po bavivaki na ye parce que awa pena eza banda na ye asali plus de 10 ans na golfe d'Oge donc eza banda na ye bayebi ye nga personnellement c'est un frère azali pena ndeko mpona nga azali pena camarade donc yango nabai na kootika boye te avec trésor elia simon réalisateur na chaîne mobima RSA TV tobi te tokita sur le terrain toya kocouvrir matanga ya ndeko na biso Wadolo général Songa Mbeli à suivre tokontinue notre cérémonie. Merci trésor Elias. Le projet de bonheur et des pays de grâce. Attends de puissance. Je sais que l'Éternel est tellement merveilleux, il est tellement puissant. tomona ngano kwa ni bandeko na so baolela toujours mon ndeko na biso adola to tika biso toza na RSA TV
Yeah.
azaki ami na ngai akufaki vendredi na mai netinga koko stino tofiva na ye trop masa na ngai donc baregret ya trop baregrete trop mokili mobimba boyoka kini boyoka toza wana noko ya mukolo. Merci mingi na remercier bino parce que botiki nano misala na bino boccupation mingi botiki boko sala mais ou soit de repos ya kolala mais bokati ba repos ya kolala wana boyo ko sankisama wana biso ngai nazali noko ya wadol comme na ngai Jean Mawete Mbala babe nga de way neve abelaki kobela na ezaki mikolo ebelete kobela na ezaki mikolo ebelete ezaki ba 3 jours abando kaka ba malaise na nzoto abando kaka ba malaise na nzoto na bandoka ndenge bandoka nzoto pasi wana akendeki na hôpital ya Divine oto zali nango na kata Luanda kwa talisa nzoto na ye ngai pe na zamunganga ifala ya kuna natala ye na sima na ye beloko ni to kosala mais ya wel nan ko kende kuna akendeki ye moko akendeki teke na moto akendeki kaka ye moko inde apona loba akendeki ye moko inde ti na kata Divine kokoma koma kona bayambi ye pe très bien à Koti, à Salaki na faire ya ba 1h30. Après 1h30, bandeko bando benga téléphone kuna téléphone ezo legal susute. Ba bengi eleki le susute. Ba bengi eleki le susute. Ti tango semeki na nga ke kuna, bokilo na nga ke kuna, mwasi ya ye grande sœur, petite sœur ya Wadol, ba ke kuta na kuna abenginga. Tenoko hein. Tozo bengawa Wadol kota ki bandakala na Divine azo yamba tengabi akende ko sala kuna nini ifala ya nano ngana oyeba ndeni na ko orienter ye soki zapo na okende ko kuna ngamutu na koyeba bavandi babengi elokote babengi telefone mutazo yamba infirmier abengi bango boyawa kokota bazokota a présenter bango bilamba Wadol ke non ndeko na bino out ko kufa tala ndenge mwana kufi. Donc tu es bien bien te kota famille kota nini biso za kuna te monique ezali wa moko yeli biso subitement iwa yeli biso subitement nde bisika biso nyonso zokamwa na ba camarade na ba nyonso zokamwa po akende ki ye moko mais na retour aye ko pesa ebe vraiment na remercier bino mingi o nyonso ba ko sa message na tondi bino botondi. Merci beaucoup papa toyoki ndenge noko auti koloba na biso toujours passe na motema pour ndeko tozalaki na ye auti kotika biso toujours passe na motema. Merci vraiment noko. Bon toza na Data Fox ye pe toza na elongo na liwa ndeko na biso Wadol Mbala auti kotika biso ya tokomeko tuna mwa deux questions pa ndeko Delta ya ndeko Delta toza na matanga ya ndeko na biso Wadoli susi na weza nini? On le béat des soucis forts. Au dernier tout ça n'a pas nini bon. Il y a qui est pour tout ça sonné. On a biso toi. Lui pèse la paix biso bon c'est mon poya. Ma poya qui est à biso. Lui peut éviter au pas Hollande. C'est ba susu na éviter bon na suki wana na mingi au lobati. Toka bolaka mawa. Lui to kundae bon. Jambe mo ba bien. Yeah. Pasi ga eleki mingi na motema na molo oloba te ka pasi na motema ya ndeko na so radia bya oloba mingi te po pasi mingi mana motema do pasi pono kabola mawa ya ndeko na biso Wadol autotika biso toli pe to ka mwa demo ya ndeko na biso Olivera awa ndeko na tonta ye mwa demo e osala mwa bien ya mingi akolobeza sute tozana matanga teko kabola pasi na oto zalaki na ye azali na baoba munene kati na biso ba massa donc sali biso pasi massa belité donc réalité mukilika makamususu donc inti la kolobaka na ba télévision donc po izami na choc ya mo makasi teto kabola mawa po maweze ya biso nyonso teto lela muninga titongo
tokumba molimo ninga tina lilita donc eza passe na biso tu yamoni biso nyonso base na ye bato tu toza a mpona kolala donc ti lobi na tokumba moninga na lilita pe banini tokopanzana réalité mokili malgré ça désordre ezali makambo ebele bato bazoloba makambo ebele makambo ya mike bapoison makambo ebele azalaki moto ya biso donc masa ke mpe na mopesu deja mpe na pasi baréalité mosusu toya tokutana nango na mboka mopaya na lwanda na ngola donc makambo banzele makambo mosusu eza lokola pasi so comprendre biloko mosusu donc yango monike fo topriaka trop tosambelaka trop surtout na babasi toza na bango makambo ezaka ebele na banzela na baréalité oyo eza lokola batémoignage eza baréalité bavie moninga beli te mercredi toalaki na ye totali bamatch babarcelone makambo ebele jeudi tokutani te vendredi na bimi na oti bulo na okakaka combo eleli masa na yo boyeboye adaye donc place ya mingi ya koloba eza su te toza na matanga tokokabola pasi na oyo tozalaki na ye azalaki mpe na baoba monene kati na biso bamasa donc sali biso pasi masa beli te donc réalité mokili kaka makambo mosusu donc intila kolobaka na batélévision donc mpo eza mpena choke ya mwa makasi donc toye tokabola mawa mpo mawa eza ya biso nyonso toye tolela moninga ti ntongo tokumba moninga ti na lilita donc eza pasi na biso tu yamoni biso nyonso base na ye bato tu toza a mpona kolala donc ti lobi na tokumba moninga na lilita pe banini tokopanzana réalité mokili malgré ça désordre ezali makambo ebele bato bazoloba makambo ebele makambo ya mike bapoison makambo ebele azalaki moto ya biso donc masa ke mpe na mopesu deja mpe na pasi baréalité mosusu toya tokutana nango na mboka mopaya na lwanda na ngola donc makambo banzele makambo mosusu eza lokola pasi so comprendre biloko mosusu donc yango monike fo topriaka trop tosambelaka trop surtout na babasi toza na bango makambo ezaka ebele na banzela na baréalité oyo eza lokola batémoignage eza baréalité bavie moninga beli te mercredi toalaki na ye totali bamatch babarcelone makambo ebele jeudi tokutani te vendredi na bimi na oti bulo na okakaka combo eleli masa na yo boyeboye adaye donc place ndaki donc mingi aloba eza te donc staff tout toza staff complet saya de paris donc kolo masolo donc toza na ye donc toza na bamatch ebele bajifesi kenzo besino boka donc toza mpena tout fait biso tout so comprendre bakondo po mo bato ebele donc merci te eza mwa molai tokosolola tokopesela mpena mwa baréalité eza ebele mpe toza na grand poete na biso tozaka mpona kokabola mawa tolii mpe toyoka mwa demo ya ndeko na biso aza mokolo na biso bonoti mpe ya bonoti nzambe azwa lokumu eza makambo ya mwasi te mobali te moto ayebi makambo nyonso ya nzambe tokonye mwasi tokonye mobali te eza nzambe azwa lokumu journée ekokaki mpe toza na bandeko na biso mosusu toli toyoka mpe mwa demo ya mawa ya ndeko na biso auti kotika biso ya ndeko sante malamu kimia pene ezali ya mwa demo ekosala mwa kitoko demo kuta eza mokie eza ebele ya koloba mpo grand frère na nga alali donc eza famille moko te makomi mpe ya grand frère na nga liboso donc naa na souvenir monene mpo na ye oyo eza na kati ya lupangu donc liwa na ye etouche bato ebele voir tala bato nyonso balali libanda mpo na ye donc azali motu moko malamu malgré toza na mabe me malamu ne elekaka ebele donc motema mpasi donc ya kolobaka eza yango wana mingi eza ya koloba me mpasi kaka na motema tozala mpona kokabola mawa ya ndeko na biso totika biso wadol songe mbeli ya mwa demo ekosala mwa bien bon alors nde tofandi awa toza na sango ya pasi toregrete ebele mpo wana ndeko na biso masa na biso touti ovivre ne baka akufeli epesi biso susi yango tokabola yango na bandeko mosusu na butu awa nzambe azwaka bomoi na ye atia yango bisika malamu bisika azokende toza na mingi ya koloba tokomercie nzambe en tout cas merci akwaki nti mwa demo mpona susi ya ndeko ya liwa ya ndeko na biso oyo totika biso te napesi vraiment merci vraiment na liloba ndeko tovandeli na ndenge ya kimia na kaki ayaki mpe na ndenge ya kimia tovivre nde na tamula ye na ndenge ya kimia ke ndenge ndeko akufi liwa nde epesi biso nyonso mpasi na motema ndeko ngai nazaleli ma première journée oyo ndeko akufaki tozali ngai na ye aye kotala ngai na ndako
atuninga santé na onde ninga vite ndeko santé comme siko bien ngai bisake na ngana kufa kasi ngana kufa ta esina biki ya bite na kota lokaka atuninga coopération nga bite coopération moi ko bimesa la été santé bimela ndo déranger na 17h na ka coup de fil ya téléphone bandeko babenginga ondeko bozala ne sur place na tonga ko talo akufi eloko wana esala biso choc trop na motema tomeki ko réserver a azala ngo Luanda bomoni organisation bana Luanda basali nyonso keleka na kimia tokokundela ndenge ya kimia wana etalika nzambe ya mande bomone na kimia bisika kendaki ndeko vraiment tofanye vraiment na kimia ndeko na kati ya bayo azana problème na mutu te ndeko atiki sango na ndenga malamu atiki sango na ndenga malamu bayo eza bayo na biso tovandi eza vraiment bayo toyango tamula yao tovanda ndeko na ndenge moko ya kimia toyoka ta alingi mwasa mutu abundi na mutu aswani na mutu te ndeko azali na kimia so moi bandeko baza ebela mibali seke ndeko azalaki bien soki azalaki mabe elingi ekende mpeka na ndenge ya mabe ke ndeko afandi na ndenge ya kimia na bandeko ne na bafamile ndenge atiki biso na kimia kaeshoke biso ka tro mutu abeli te asali eloko moko te kaka mbala mo mutu akufi na susi ya pasi mingi na motema ne ndeko azolela toujours pasi mingi na motema po liwaya puisque esalaka ma toujours pasi mingi na motema ya toujours tozo continuer kaka kolela toza mpe na bandeko na biso awa mwa demo toyoka ndeko na biso. Bon dia, bonjour bandeko na ngai bible lobi na circonstance nyonso tokumisaka nzambe vraiment esali biso pasi mpo liwa tokamwa yango lisusu tomero tokamwe ndeko tozalaki na ye avant-hier na batongo 17h akufi vraiment topesi kaka nzambe merci mais toyoka souci makasi mpe pasi na motema puisque bolamu na ye ezalaki mpenza ebele azalaki malamu na baninga ayebaki kovanda ayebaki kovivre na baninga mais livo ekomeli ye toyebi te pourquoi nini oyo ekomeli ye na souhaite ka famille na ye ne condoléance nzambe asunga bango bazwa kaka makasi eza nzela ya biso nyonso tu tozo continue kaka kolela mpo a toza tomoni Dadi Kisakata moto monene tokoyoka ye mpe mwa demo mpona susi ya liwa ndeko na biso wadolo auti kotika biso Dadi Kisakata. Ouais, tozali ngai Dadi Kisakata artiste monene na alela présent na ngai na pesi bino bana Congo bana Kisasa bonjour bana Angola bondia mais ndeko akoyoka elaka na ye tozalaki na ndeko na biso komo ya sangambeli nzambe maladi soki utaki wapi sima mikolo songambeli akampe nzambe yamba songambeli tia esika moko elongo na bangelu na yo. Ya merci mingi Dadi Kisakata. Bokitaka bokitonga
Ouais, merci. On va connaître la biso. On va continuer quand il va ensemble nation awa na moko ya ba général moko ya ba soda ya staff bala yepazaki ami proche ya mowe aopesa bino kombo na ye binto continue continue na matanga awa mais quand un peu kopesa biso kombo na ngai moko pena Stino Boka nasaka na mawatro ebele ya baregre nasanango o moninga na biso songa mbeli Adol Mbala auti kotika biso donc 3 jours après ya maladie auti okufa o mawatro o souci trop to nango ngame mobali atiki biso kaka boye donc atiki biso na ba équation donc esala biso pasi na mitema bandeko donc o eza choc moko tozwi le staff ekiri ne tozalaki eza mama na choc oyepa na biso obengaki esonga mbeli alors atiki biso na pasi mingi mawa mingi oyo biso toza nango yango tozongisa mpe bamawa wana mpo na bino boyebi ye na baoyo boyebi ye na bandeko bami bao bakola na bango boyoka makambo oyo donc pasi mpona Adol pasi ekweli biso toza na susi makasi wana kati ya Luanda susi ya makasi toza nango donc ebele baregre donc tozokoka te donc émotion ezwi biso merci eza nzela na biso nyonso akende ka malamu merci kaza suna nyonso eza nzela na biso nyonso akende ka malamu kokopesa biso témoignage ata moko ya mpasi babi yo pena koko ne mutu ozalaki base ya Adol ti
batu ba RSA yango tu balongwa ba golf bakenda mama mutamba mais koko toujours na kati ya base babi parmi ba général ba commando ya base koko koza na témoignage moko te mpona batelo bamasala ngai wana pena azalaki songa mbeli azalaki pena songa mbeli donc so oyepa na ye oleli ata pasi ya mwa moke akopesa donc abana kopesa pena asunga babiso bango nyonso asunga mpe bana mai ebele antuka bana osolola bien donc bana osolola kitoko pena makasi na biso regle kutu oyo nga naza nango ya makasi ya kopesa bino badola atiki mwana te mais atiki ndoi mwana na ngai 4e mwana na ngai oyo nauti obota nauti opesa kombo Adonai aza mwana mwasi donc kombo na ye regle makasi oyo nga naza nango yango wana donc bameilleur souvenir na ye eza ebele so nalobi naloba yango donc eza pasi donc eza ebele oyo asali donc un bon jeune un bogard kosolola bien na bato regle trop oyo biso tozwi na kati ya golf doge mpona mai ya tamboli merci beaucoup naza na mingi te ya koloba ntuka yango wana mawa kaka trop susi ya trop mawa kaka trop susi ya trop c'est pas rien de ça, et après on a souci ma casse parce que c'est un frère. Il était vraiment un frère, plus qu'un ami. Tu vas continuer à coller là, tu vas continuer car toujours dans l'interview na biso. Tu vas que surtout sur le sous après c'est là, toujours dans RSA, restez branché, connecté, pour cliquer sur like, pour s'abonner dans notre chaîne RSA TV. Besoin intégralité, Yamakambo. Merci.
portugais azawa akosunga na interprétation nazosenga moto alobaka portugais asunga na interprétation. Ok. Napesi biso mbote na kombo ya Yesu. Saúde-nos em nome de Jesus. Bible lobi na circonstance nyonso toyeba kokumisa kombo ya Yesu. A Bíblia diz em toda circunstância que louvamos o nome de Jesus. Eloko esangisi biso awa eza fete te. A coisa que nos reúne aqui não é festa. Mais eloko esangisi biso awa eza sango ya mawa. Mas a coisa que nos reuniu aqui é a notícia do óbito. Oyo ezwi libota oyo. Essa que atingiu esta família. Yango Ecclésiaste Salomon azoloba. É por isso que no livro de Eclesiastes o Salomão diz na mutu na mayele na pessoa sábia puisque ne toza boye toza na bato mayele toza pe na bato bazangi mayele porque conforme estamos aqui temos pessoas que são inteligentes e que não são inteligentes. Bonzambe asala mokili na 2 temps porque Deus criou o mundo em 2 tempos. Soko bota meza kufa pe ezali. Se tem a nascença tem a morte. Soko kende liboso eza kozonga sima pe ezali. Se tem ir à frente tem o ir atrás. Soko vande eza kotema pe ezali. Se tem o assentar tem o a levantar. Por isso que hoje nos encontramos aqui na notícia de óbito. Conforme esse irmão acaba de dormir, mete em sua mente que você também amanhã ou depois do tempo podes dormir. Alors le grand problème est ali e o grande problema é quando tu morreres, onde irás? Porque só temos 2 caminhos. Se não é a vida interna, perdição éternelle. Se não é a vida eterna, é a perdição eterna. La mort comme par hasard. Na manhã de hoje eu quero falar da morte por acaso. Non, kufa lokola par hasard. A morte por acaso. Par hasard liwa eko frapper motema na yo. Por acaso a morte pode bater no teu coração. Par hasard ndenge tozabo ekoko bela. Por acaso podes adoecer. Na makanisi na okende hospital na obika. No teu pensamento vou ao hospital, vou me sarar. Mais oke kuna obiki te. Mas tu vais lá e não te saras. Soto tangi na mokana na Roi, chapitre 22, verset 5. Se você ler no 1 de Rei 22:5, Bible exota sabiso histoire ya roi moko. A Bíblia mostra-nos a história do rei. Roi aza différent ya président. O rei é diferente a presidente. Na français pour le président préside. Em português nós falamos que o presidente preside. Mais le roi règne. Mas o rei reina. Ndenge biso no tozo régner a. Conforme todos nós reinamos aqui. Tozo régner. Nós estamos a reinar. C'est dire oza roi. Quer dizer, és rei. Na moment ya malamu ozo régner. Num bom momento estás a reinar. Oh, Bible obi na moment ya pasi réfléchir. E a Bíblia diz no momento da dor reflita. Como ya roi o ezaki Akab. E o nome deste rei era rei Acab. Akab abali mwasi moko ya mabe na kombo Jezabel. Acab tinha uma mulher maldosa em nome de Jezabel. Bible lobi a perturbé motema ya roi. A Bíblia diz que esta mulher perturbou o coração do rei. Amemi motema ya roi na banzira ya mabe. Ele levou o coração do rei em maus caminhos. Yo mutoza na tongo lelo ayoka ngai. Você que está aqui nesta manhã escuta-me. Soko tambola ka mabe. Se tu tens andado mal, liwa ya tongo lelo. A morte da manhã de hoje. Ezo nsona na nzela. Que te faça voltar ao caminho certo. Soko rezona ka mabe. Se você tem pensado mal, liwa ya tongo lelo. A morte na qual estamos nesta manhã. Ezo nsona ba raisonnement normal. Essa te faz voltar nos bons caminhos. Soki ba agissement no ezela ka mabe. Se a tua maneira de agir é negativa, na tongo lelo leka ko agir na na manhã de hoje procura agir bem. Aleluia. O nani mokonzi. Tika Yesu akumbama. Deixa que Jesus seja louvado. Alors Bible lobi amemi roi oyo na banzela mabe. A Bíblia diz que levou esse rei ao mau caminho. Roi tiki nzela na nzambe. O rei deixou o caminho de Deus. Akena nzela na biketo. Ele foi no caminho das estátuas. Yoko boya nzambe. Você também que rejeitou a Deus. Olingi makama mokili o. Você quer coisas mundanas. Yokanga malamu. Escuta-me bem. Mokili na makama na ngoleka. O mundo e as suas coisas passarão. Nzambo akela yango agoleka. Mas esse Deus que criou o mundo não passará. Kosa nzambe ezali yo na ngai. A vontade de Deus é que você e eu topesa mitema na biso epai ya nzambe. Entregamos os nossos corações a Deus. Yoka yo ndenge oloba. Ouça como tu tens dito. Na ndako ya nzambe na ngeno sala. Na casa, na igreja vou fazer o quê? Ndako ya nzambe ne motema na ngai. A igreja é o meu coração. Motema no yango ezotina na banzela mabe. O teu coração é que te manda nos
os maus Botema yango caminhos. ezotino lula. O coração é que te manda Botema yango cobiçar. ezotino okende kozwa kisi. O teu coração é que te manda ir na Botema yango miscaria. ezotinda yo okende kobunda. O teu coração é que te manda ir Yango lutar. nde nzela na Nzambe te. Essa não é o caminho de Deus. Alors Bible elobi. A Bíblia diz. Roi oyo. Esse rei. Azwi bitumba na baninga na ye. Esse teve batalha com seus irmãos. Yokanga vi oyo tozomene. Ouça uma vida na qual estamos a levar. Ezala vie chrétienne. Seja vida cristã. Ezala vie normale. Ou uma vida normal. La vie est un combat. A vida é um combate. Vie eza bitumba. A vida é um combate. Alors bitumba ya solo esengaka. A verdadeira batalha é bom quando você luta e vence. Mas se tu não venceres, você vai perder. A Bíblia diz que ele foi na batalha. Conforme você sai de manhã, vai na praça. Vai no trabalho, vai na praça. Você sai de manhã para ir fazer biscate. Quem é que te garante que do jeito que foste é do jeito que vais voltar? Deixa-me te dizer que o entrar não é o sair. E o sair também não é o entrar. Passamos o 2020 com o sofrimento e muitos problemas. Entramos no ano 2021. Esse irmão que está a dormir aqui, às vezes também nos saudamos. Conversamos também com ele. Ele também tinha projeto. Esse na qual queria cumprir. Mas veja mesmo ao meado do ano, ele nem chegou. Só no princípio, Deus tomou seu fôlego. Será que estás a pensar bem? Porque se for na tua vez, você também tem projeto na qual você quer cumprir, na qual queres fazer, mas você não cumpriu. Deixaram o que vocês têm para conseguir dinheiro. Trabalhos na qual podem alimentar os vossos filhos. Mas vieram partilhar conosco. Eu agradeço-vos mais uma vez. Conforme o pastor acabou de falar, Deus vai proteger a vossa vinda e o vosso regresso. Quando vocês voltarem, vão falar nos papás e as mamás que ficaram em casa. Onde é que vocês tinham ido? Eu tinha ido no óbito. Aquele óbito é de quem? Do amigo, do tio, o irmão do bairro, tia e tio. O irmão que acaba de falecer, seu nome é Adão Sebastião. Ele faleceu com a idade de 38 anos. Ele não adoeceu muito. Ele saiu em casa com dores. Quando ele saiu sozinho, ele foi até o hospital da Divina. Lá acolheram às 17h30. Foi acolhido às 15 horas. Fizeram todos os processos. Ele não foi levado no carro ou numa emergência. Ele foi lá, acolheram bem. Chegamos às 19 horas, chegou-nos a notícia que o filho acaba de falecer. Mas como isso aconteceu? Nós não temos ninguém na cozinha para poder seguir esse processo. Porque ele foi sozinho. Chegou 19 horas, há porque faleceu. Conforme o pastor acabou de falar, entregamos tudo na mão de Deus. Se tem alguém que fez isso, essa pessoa que não morre, mas se morrer, Deus vai fazer justiça. Eu agradeço mais uma vez. Nesse minuto vamos fazer assim. O tempo já se foi. O mundo está em problema de corona. As pessoas vão começar dali, vão ver a última vez e quando acabar, vamos estar de pé para podermos levar a caixa.
Mais uma vez, obrigado. Ceux qui m'ont assisté, comment on a là? Se houver uma gasosa, qualquer coisa, vamos receber. Se não aparecer também, é mesmo assim. Mas eu agradeço. Fala mobile, não tem mobile. Ou fala mobile 5K. Quando que ela vai pegar um bater? Mobile 5K é louco. Telefone mobile. Afin d'attendre le mal de la mobile. Ah, pour faire la place, Mananda. Ah,
faut qu'on pète, il faut pas laisser tout pays. Une semaine, on va trouver si bon. Alors, toujours, on va se faire là, si bon. Combien de temps faut ça? Ça gosse ça ok. Ve filmer sonne bien. Pour libérer là. Ya boss ni boss ni. OK. Si tu as tindi chance ya boss na ngai. Wala na ve. La na mutu wana la ndi abomi ve. Ko fi boga, na bo kati suki na. Ve kati suki. Kati suki mercredi. Oh, suki mtakatifu. On met ça pour dans la couleur à peine. Ça fait bon. Abamanenga miso de pour. Ya boss Simbako. C'est là tu vas confirmer la liboulot. Va confirmer liboulot. Ya va confirmer kuna même moral. C'est là. Liboulot ngozak. Merci chers internautes, merci d'avoir découvert RSA TV, merci d'avoir découvert Mikili ya Poto, découvert na Congo, merci. Comme déjà à la carte cimetière ya Kamama et pas yoapi to kotika nzoto ya Moué, nzoto ya Nekonabiso, Adolo Mbala, autrement appelé Songambeli, le général, ya Balabala, Abi ya Balabala, staff Balabala Salon des Loups. Yazaki Moko, il y a général Katina, Balabala TV. Ah, tu es sur quoi awa, na mawa nyonso, na souci. Il y a makambo ekomeli biso. Liwa epesi biso pasi mingi. Liwa ndeko na biso, epesi biso pasi. Tu es sur quoi na cimetière ya Kamama, tu es kotika nzoto ya Moué. Yango lokola biso to mesana. La image RTV Mobima avec mon réalisateur Trésor Dias. Tout ça là qui vient na cimetière Kamama Potozwa ndenge bakokunda nzoto ya ndeko na biso wa dolo malgré baolinga te to filme mais lokola ya kamusa yango tosalaka effort tozula mwa image. Merci, de continuer. Kotala ndenge bakunda nzoto ya ndeko biso.
Merci. Ok, binga, nazopesa kwa mekondela napesa mekondelesa ndeko tozala ine bien na quartier ndeko tovanda ine trop ndeko akokuta biso na quartier na ndenge moko ya bien kasi ndeko ayi kotala ngai na 7h nakoma 17h bayebi kobenga ngai ndeko akufi esali biso mpasi na motema ndeko abeli te ndeko asali problème mo mpe na moto te kasi ndeko toyebi te eza nini ndeko akufi kaka bongo ya ni liloba ya ni problème yango bomoi na ye ekende pema na kimia etaki ndeko makelele ezala te nyonso eleka na kimia bomona foto ya ndeko atiki mwana te ndeko atiki mwana te organisation ya bana Lwanda basali organisation bakundi ndeko na ndenge ya kitoko nyonso eleka na kimia merci nyonso courage la vie. To regrette toza na souci ebele na moment oyo toza na cimetière ya Kamamao tokokunda ndeko na biso masa na biso tozalaki na elongo na moment oyo atiki biso bon to regrette na bata akufi na bata moko boye do souci trop pasi na motema moyen to regrette pe eza te po eza makambo eza liboso ye te bon ndeko akufi na souci ya babolingo na ye 5 ans ya séparation me balala ndako moko na mère aza na bavi na ye pe na bavi na ye tension kaka ekwesi séparation ndeni bazala ndako moko me séparation esika bazalaka ndako moko me balalaka so esika moko te bazala ndako moko ekomi tan kolala mwasi akoti na chambre papa bimi na salon alali na kiti 5 ans mobimba en tout cas bon namoni yango neti fétiche mais eza fétiche te po ekosalama te mwasi abongo toujours babenganaka ye akei obie yo ochange mpe oke bozwi solution na ye basi baza ebele bogara boye akufa na batan wana te en tout cas toregrete mpesi susi mingi moma oyo toye kotika ye awa na Kamamao nzambe azwa bomoi na ye bisika azokende azala na kimia biso mpe totikali tozwa leçon to raisonner oyo ekoyela biso lobi en tout cas merci tosepeli kaka bon ya koloba mingi eza te nzambe asunga ye kaka ya solo penza ya solo mtu ana akota nzela moko bakena merveille akolanda biso tina liwa ezaka yesu masi amen yango nde kotika oyo awa na bisika no ya solo Songe, bachane libulu. Songe, bachane libulu be.
tolobi ata momite yebani na famille ti na mwasi tala ndeko atiki mwana te sali biso pasi na motema moi libanga likolo ape esala mwa fort likolo nde eza te toloba biso atikali nde makomelo